Naye obetela bino lisolo moko, lisolo moko nayoki mokili ya makambo eh, mokili ya makambo. Motema mabe efutaka te. Mona vie, so oza motema mabe, yebaki obuka kaka kimotema mabe. Parce que na sa moi oyo, oyo nyonso tolona yango tobukaka. Yango omoni Bible elobi ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Kokanisa te ke soki yo na vie na yo ozolona nguba, kozela koke otelema kota malala te, ozelaki yo malala mpe obuka malala, obuka no lilala te, obuka malala te. Solo na nguba obuka nguba. Mabe tosalaka ntango napesaka nalobaka ke no oyo tosalaka ezongelaka bana na biso. Bato mosusu bakomprena yango te, bamona yango neti kaka ah, babilobela moko boye. Na vie soki oza moboti osalaka baninga mabe, osalaka bato mabe, yeba ke bana na yo nde baofuta yango. Bana na yo nde baofuta yango. Soki yo moko erate yo, okoki kofuta mabe oyo osali bato te, yeba ke bana na yo nde baofuta yango. Boyoka lisolo na uti okutana na yango bandeko na nga. Lisolo na uti okutana na yango eza nini? Eza ke mwasi moko boye azali na mobali na ye, bavivaka na mobali na ye, bavivaka na mobali na ye, bavivaka na mobali na ye. Eye osala ke non, mobali na ye akufi. Ntango mobali na ye akufi, atikali femme veuve ti. Eh, nde kaka ezalaka te. Mwasi mobali aza lisusu te, babengaka bango bana, babengaka femme veuve. Donc atikala ye femme veuve. Na vie atikalaki nango ya ki femme veuve, ezalaki na na voisine moko azalaki pembeni na bango. Voisine wana azalaki na mobali na ye, azalaki na famille na ye, mobali na ye na bana na ye. Kaka ndenge ezalaka, ndenge ezalaka, mobali ya voisine na ye akomaki kolinga ye. Mobali ya voisine akomaki kolinga ye. Ntango abandi kolinga ye, ye mpe asali nini? Alingi mobali wana, malgré ayebaki aza homme marié, ayebaki kaka mobali ya bato, mais alingi ye quand même. Bakoma vivre bolingo na bango en cachette, bavivaka, bavivaka, bavivaka. Eye kosala ke non, mokolo moko boye, mwasi oyo azalaki na mobali na ye wana, bokilo na ye akufaki. Ntango bokilo na akufaki, na kati ya matanga ka ndenge ezalaka kolela kolela yango, mpo kokeba bato nyonso bayaka na bamatanga wana, nyonso bayaka te mpona kolelisa moto. Nyonso bayaka na matanga wana baye te mpona kokabola na yo mawa. Ya na bato mosusu baye yo kanisi ke no baye mpona kopartage na yo mawa, nzoka nde baye mpona baenchaîne yo, baye mpona kodétruire yo, baye mpona kosala yo mabe pendant moment yo ozolela. Yango ya bamoment moko ozolela, mais ezalaka mpe kaka prudent prudent. Donc ozolela, ezalaka mpe kaka prudent prudent, mpo oyebi te na moment wana nini esalema. Ntango naloba likambo ya prudence, nayebi ke Nzambe azoloba na biso na kati ya maloba na ye, alobi si l'Éternel ne garde pas, celui qui gardera, gardera en vain. Donc kozala prudent na komibomba wana, eza fo komibomba epai na Nzambe pendant moment na oyo ya matanga. Tika, mitika na maboko ya Nzambe, mitika na maboko ya Nzambe, tika bana no na maboko ya Nzambe, tika libota no na maboko na Nzambe, parce que oyebi te nini ekoki koleka na moment wana ya matanga, oyebi te nini yango ekoki kose passer na moment wana ya matanga. Yango wana eza très important ke non, ntango ozolela, ntango ozopartage, oza na moment moko ozolela, donc zala prudent. Prudence na yo eza ke zala na état de prière aussi. Tu pleures, tu pries, tu pleures, tu pries, tu pleures, tu pries, parce que oyebi te qui est qui oyo aye kokabola na yo mawa. Lisolo epesa yanga mpasi makasi vraiment. Oyebi te qui est qui aye kokabola na yo mawa. Alors ezalaki pendant moment ya matanga wana, mwasi oyo akomaki kobima na mobali na ye, femme veuve wana akomaki kobima na mobali na ye, tellement azalaki na besoin donc ya ke mobali mpenza azalaka ya ye, atikalaka na ye. Asalaki nini? Akendaki kosala mwa ba gris gris gris. Alors bapesaki mwa babiloko moko boye ke non, pendant mwasi wana ake koyamba mwasi wana, donc ntango akoyamba mwasi wana, kopanguse mai ya miso, eloko moko ese passe na kati ya mwana mwasi wana. Alors mwana mwasi wana pandaka bandaki kolela, bandaka kolela bokilo na ye tema. Bokilo azali bokilo mo malamu, alingaki ye mingi, bavivaki bamama moko ya bien na bokilo wana. Donc ezalaki, azalaki mwa na choc quoi, na souci mpona disparition ya bokilo na ye. Eyaki na mama moko boye, voisine na ye, ayaki koyamba ye. Ntango aye koyamba ye, azwa apangusi ye mai ya miso. Ntango apangusi ye mai ya miso, nzoka nde kopangusa kaka apangusaki mai ya miso wana, na kobebisa ye miso, na kobebisa ye miso mbala moko. Mokili makambo, mokili eza na makambo bandeko na ngai, mokili eza na makambo. Yo omoni moto aye, ozolela ye, apangusi yo mai ya miso, olobi e moto aza na souci na nga. Moto aza na bolingo na nga, moto alingi nga, ta ndenge aye quand même koconsoler nga. Nzoka nde mai ya miso wana oyo azopangusa yo wana eza kobebisa mobimba oyo azobebisa yo. Aya pangusaki mai ya miso na matanga. Ntango ntango pandaki, abandaki kolela. Matanga mpe esila nango, makambo eleka nango. Après kaka quelques jours, mwa mwasi wana akomi aveugle, miso ezomona lisusu te, aomona lisusu te. Donc aomona lisusu te. E ntango ekomaki azomona lisusu te, aomona lisusu te. Donc je nakosalela bino video oyo.